Bote na bino bagnoso bozolanda biso na mokili mobimba na chaîne na bino tolingi malamu mingi Great TV. Mosala Nzambe yebisa biso na ta otozali ite ya nini ba Kristo bakoyi koyoka. Na ta otozali kolanisa ma Biblia ndenge elobi na biso, ne vous conformez pas au siècle présent. Mon Christ esengela eba ete tango tozali esengeli matin na biso ebala na te na siècle toza présent. Siècle ni koloba ete mingi matin ya bato bakomi kolinga koyoka eza plus ba miracle. Bato ba Kristo ya lelo bakomi ko croire plus na miracle ke na mutu asaka likambo. Alors que matin esengeli biso toyoka ba Kristo esengeli to eba ete matin ya solo ezali Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur. Yende azali capable ya kosala au-delà même ba miracle, au-delà ya makanisi na bato, au-delà ya ba connaissance na biso. C'est ça la parole où esengeli biso ba Kristo toyoka. Toyebete Yesu ndaza au centre de tout. La Bible dit cherchez premièrement le royaume des cieux et nous se kopesa na bino après. Na ba ekeko to komi ba bazo ndima plus ko croire plus na ba accessoires, c'est-à-dire na ba miracle, na ba mapamboli ainsi de suite. Or que les donneurs des miracles, les donneurs de tout, eza Yesu Masia. Croire d'abord que Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur et nous se kopesa na biso après. Totali mingi ba connaissance na biso, surtout moka na biso Congo, totali mingi ba connaissance mais futi biso le côté. Na minto tozali sengeli to yebete to tia Kristo au centre makambo nyonso. Yeba ki Nzambe nde azali kolo ya nyonso, message oyo tokoki koyoka eza ya kondema Yesu comme Seigneur et Sauveur, le seul oza na capacité ya kosala nyonso, ya kokamba mboko oyo, ya kosala makambo minene kati na biso. Mosala Nzambe toyoki yo. Vraiment to suki nante tozo koba tozangi na poso ebisa biso tosala nini na ekeke o tozali o itiko lobayo to na tango tozali po mabota na biso ezala na kimia. Oui, merci beaucoup. Ya liboso esengeli koyebete libota ezali institution Nzambe moko azo reconnaître. C'est-à-dire les bottes peuvent vendre na kimia et sengeli Nzambe azalo centre na yango. Ça c'est de 1 sur le plan social et sengeli koyeba ndenge ni kobika la etali misolo. Soki misolo pe ezali koyeba nani akoyi kokamba yango. Sope moi si tope mobali oyebi nani azana capacité ko gérer ndako malamu yenda ko simba yango. Et surtout compréhension sengeli za. Compréhension sengeli za la on ko éviter que moi ba soupçon ezala. Bisika moure ezali soupçon ezala raté. Donc pour na libota na on a liboso sur le plan social et sengel koyeba nani akoko gérer libota au quotidien, c'est-à-dire misolo nano. Misolo nano ko gérer yango soki boyoka ezali sur le plan misolo makamususu wana ko zaper na kimia nyonso. Mais sur le plan environnemental et sengel koyeba ete environnement na biso pe ezaka un impact sur vie na biso. C'est-à-dire il faut tous à l'environnement mo sain. Tout l'environnement mo sain de façon que ba maladie mususu éviter pe okomela biso. Olandisa mamboka na biso ya RDC. Soki pona conseil okoki kopesa bakonzi ya mboka na biso conseil nini pe population lisusu lokola okoki koyebisa bango to kopesa bango conseil nini? Ya liboso na kobandana na biso ba peuple congolais et sengel na biso to lingana mboka na biso liboso et puis to linga ba konzi ya mboka ndenge Biblia lobi na biso to bondela ka pe pona ekolo sengel to sala ba yango to linga mboka na biso et puis to linga ba kambinyo so mboka to tika bokabwani ezo servir na eloko te mboka na biso ndenge mabele na biso muta kozala mieux kake pa na emoko, c'est-à-dire biso nde toza ba congolais toza il faut tozala bien kaka na bona biso to ndimana mboka na biso za malamu totika ko modira ngo na ba discours mo ezanga tina o mboko yoko bonga tete linga mboka na yo na asir ke papa nyonso alingi mwana yako modire te linga mboka na yo linga bakambi nyonso mboka pe na o etali bakambi na siro président de la République a dédié ki mboka oyo. Je pense que oyo nakoko senga na ye ezaka ke ndenga dédié ki mboka oyo pa na Nzambe makambo nyonso yako ko sala asala ngo kolanza ma volonté ya Nzambe ndenge alobaki na dédicace na ye nyonso ya koko sala ayeba ete asala ngo pona ko plaire mutu te
atika ko plaire na bato asepelisa bato ta sepelisa nde nzambe. C'est-à-dire exemple wana ekita pe na bakambi nyonso na ete nyonso yozali ozala PDG ozala nani ko sepelisa nanu nzambe. C'est-à-dire comportement na yo ozosala esengeli plaire nzambe osala ya solo de façon que nzamba sepela na yo tango ozokamba mboka soki bato baza à l'aise nzambe bazo sepela ba décision sozozwa et plaire nanu na nzambe. C'est-à-dire ba konzinyo so mboka bata l'exemple wana ndenge président ye moko Fachi a dédié kimboka pa na nzambe ayeba peke ezana ba retomber. C'est-à-dire atika nzamba diriger yepe asala volonté na nzambe na ba décision nyonso pe ba kambi nyonso psika bazali bo sala we sepelisi nzambe. Na mokuse na question liboso tunaki ngai message nini biso ba Kristo tosengeli koyoka. Message yango esengeli biso toyoka ezali ete Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur et que na yende appartient toute la gloire. Totika croire na ba miracle parce que na tango tokomi bato bazondima plus ba miracle ki bazo ndima plus ba miracle na place ya konyima moto ya sala ba miracle. Tondima na Yesu yende mopesi na nyonso toluka na bokonzi likolo na kondima parole de Dieu pure sans qu'on mélanger yango la parole pure. Pour la question ni balo tunanga ndenge nini mabote koko bika malamu na kati ya mabota tozana papa pe mama esengeli baboti baeba misolo oyo nani akoki kokamba yango soki papa za makasi na ko gérer akami soki mama gérer yango pote bo moko pe zale et surtout compréhension ezalaka entre papa na mama pe na bana bolinga bana bolinga baboti pe bana balinga baboti na bango amour ezala parfait na kati ya libota o etali environnement esengeli to garder pe environnement na biso kitoko po ekozala pe lobby environnement epollué beti mabe ekope obebisa biso santé to garder environnement na biso malamu etali banzete etali nyonso za pene na biso to garder environnement na biso malamu ata bato baza pene to garder ba relation malamu na bato baza nzinga mutu nyonso aza ekelamu na nzambe koyeba kobatela relation oza nango na bato nyonso po baza nzinga na yo pe na oya suka olobi soki conseil na ko pesa na bakambi ya mboka na singika kete bakambi nyonso ya mboka lolenge président de la république asalaki dédicace ya mboka oyo pa na nzambe alobi ete nzambe nde adirige yango. C'est-à-dire boyeba ete bisika nyonso bino bozo kokamba na ete nyonso ozala DG ozala nani yo ozali kokamba te za nzambe. C'est-à-dire tika volonté ya nzambe se manifester na makambo nyonso ozosala kosala makambo te mpona komisepelisa yo moko kasala makambo ezo plaire nzambe ba décision ozosala yango kolandisama volonté ya nzambe volonté na yo te. Et puis mpona biso ba peuple tolinga mboka na biso pe tolinga bakambi nyonso ya mboka yangi naloba ete papa koki te komulakela mabe mwana na ye aboti ndenge moko pe mboka na biso koki kolakela yango mabe te. Ndima ya solo te mboka oyo eza ya yo pe ekobonga ndenge pe pambolaka bana na yo na tongo nyonso ozopambola bana no pambolaka pe mboka oyo. Nzambe aza na nsima yango maloba wana mpona ete lobi pe mboka na biso pe ekoma stable ekomaka nyonso kimia tolinga pe bakambi ya mboka tobondelaka mpona ya bango. Ezalaki frère na bino Jean-Claude Kabea, serviteur de Dieu na l'église Mission des Apôtres dans l'église de la Odyssée. Et pas un thomas na biso apôtre Henri Chiswaka kamwe unazopesa mbote isika zwami na ba serviteur mususu pasteur Balifa pe na basai na nzambe nyonso. En tout cas esengo mingi koza na chaîne na biso oyo YouTube Grec TV bino nyonso bisika bozwami. En tout cas bo s'abonner massivement bo s'abonner bo aimer yango bo partager vidéo oyo na kati na chaîne na biso oyo ne bokozwa ba conseil ya solo po eza ko édifier ezali émission oyo bino nyonso bokosepela na yango mpola pambola bino bisika nyonso bozwami oyo aza elongo nanga oppression esili na vi na ye lokage elongo na bomoi na ye.